Titi Muzombo, Jansi Mokelo, Achille Mansela, Mokote Lakaye. Simoni Kanda, Queen Service. Jésus, la pesa qui a confiance, comment vraiment? Potiki nga azui na yomo susu, yona okenga yona tikali, na kobela. Osili singa lolendo, comment vraiment? Na bengi saki atolia na mesadie, yo polikolia na kasa, si bibi.
237. Kopana ile kikitoko.